Manik de John, ozoloba Karine Mokonzi Mutema Mabe. Mais pourquoi Mikolo yo, ozako lukaye, pubosala? Pe Michel Zawana, ozo bengaye, Karine yagato sala. Okoma yoko traite batu mususu, besprit Mabe. Okoma koloba Karine Mokonzi, yende muta malamu. Mais si koyo, eloko nini, etindio oloba Karine Mokonzi azamute amabe. Manik de John okendaki ba Congo yango na Valdi Tambwe pozo solola te pona nini poza mute amalamu ba Congo ango awezwi Valdi Tambwe te eske mpote ba papa ba mama bandeko Bote barando na barandonet. Bote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote banamike na ba bébé. Bote ba Sainte Honorite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Manik de John, oyebi yango bien, banda yo bimana net, sikse ouzanango ezagaka, likambu moko, mutu moko, Karine Mokonzi la baronne. Manik de John, soki nakata neto zali, mutafula yo, eyebani, atana zo rapele yo, mebato tuba yebi, ezali pona Karine Mokonzi. Alors Manik de John, okendaki ba Congo, tango ke ba Congo, oyebi yango bien. Sikse banda Karine akoma na poto, esila yo kutu tolo bakaka na mokuse. Soki ozago resiste muke, ezalaki pona ba news ya Karine Mokonzi na poto. Tuna keni piana, porukwa longola yo, obyako tuna te, yo moko yebi. Ah, Mikolo zongi na fimbu, bazu yambo na pegi tita. Mais c'est normal, okendaki ba Congo. Ba peche yo kri ubeni. Masa skalikile, tire. Kri yango ezo simba. Meyeba Valdi, atayaki na matanga ya mwana Jonathan, yo na ye jamais okoki kosolola. Ngatemu nakangi yo ndoki, to ngate mutu, nakangi yo kendaki ba Congo mpona ye. Me, Valdi Tambwe, basala Nzambe ebele, bayebi makambo bayebisaki ye, yango wana azano distance. Bon, sikoyo ndenge simbaki te bongo, yango wana ekei na mwana Jonathan ou bien okenda kopesa mibale. Bon, en bref, okendaki ba Congo, ozwa biloko moto po zonga, po oyeka ata na saka fufu te, oye ata na pondu te, ata manioko oye nango te, voire même ata minkendi oye nango te. Alors, elakisi, okendelaki nini na ba Congo. En plus, na tango za na mpiaka. Oke mbangu na ba Congo, na mboka na bino pete, na village na bino pete. Ozongi, express, okendaki pona nini. Koko no za gobela, bazo bengo, ozo neglije. Koko abengi awa, akufi awa, oziba mbongo boni, olobate pourquoi. Ozo lbakaka basunga kiyo, tanga bambongo bapese kiyo. Mbonga matanga, babomba angote. Mbonga matanga, bakoma angona list. Bayebike, oya pesa kibwe, oya sala kibwe. Soko kubomba kumwa mutuana, probleme zate. Lobake, nazwa kibwe, euta kibwe. Nazwa kibwe, euta kina fondation. Nazwa kibwe, euta kina poto. Tanga. Alors, mbonga kewa. Manik de John, nani sikuwa za mutema mabe. Nani,
oyo azotika koko na ye azobela bazobenge koko koko yo moko pe na émission ya Mike Lokamba ozoloba bien ozoka telefone ndenge ezolela Mike oui bazobenga nga mpona tiki koko na nga na 40 ya fievre donc fo nazonga mbangu donc ntango olongwaki na ndako otiki ye na 40 ya fievre oza mpenza ntsoro yo ozoloba Karine Mokonzi aza motu mabe alingaka bato bazwa te ndenge babali bongo mpo oyo ayebebaki yango wana asiliki oyebi bakamarade bato bakola na Karine Mokonzi kombie basi babala tuna bango so asaleki bango nini d'avance Manique de John yo mpe bande oya na internet nanu mpe tomona ata ami d'avance note Karine Mokonzi pour Vic tomonaka ata na internet bami d'avance ne baza libanda ya internet bami d'avance baza me yo ata ami d'avance aza te et tant que oza na bango ce que yo ozala mpenza esprit mabe kanisa oza mpe na Congo oza na Congo mokutanaka na bami d'avance na ote elingi oloba nini olakisaka ata bango te ata balingaka neti te olingaka kolobela ata bango kolobela bandeko mosusu balobaka te ozoloba Karine aza motema mabe awa bavideo nyonso ozolanda yaka tosala yaka mosala Karine Karine bazokilonde lukunia mpo yo osalaka bien sikoyo ekomi Karine moto ayokilaka bato lukunia Karine moto azalaka jalu na bato Karine moto alingaka bato boniko surtout mobali yango ayaki abala Karine Karine alingaki na ete sikoyo akende yoka jalousie ya moto abali mobali oyo aboyaki ne kobala elekamo nini wana soko olobi na ngai Karine soki abali te ti ntango akokoma na ba 60 ans siko Karine soki vini ebebi ti na ba 60 ans atikala kobala te azongaki sasa akoma kosofrir azoregrete libala wana o reste mabalaki azoregrete mobali wana wana kondima na koloba wi Karine azoregrete mobali wana parce ke ntango mosu ezalaki chance na ye me siko ovi ya Karine Mokonzi ezokende yango bien ekokende mpe bien sikoyo yo kuna ozobenge sikoyo makambo ebele bon nalobi ekokende bien parce ke nayebi bana namona Karine Mokonzi vi na ye ekendeke toujours ekendeke toujours bien donc eza passe po ekende mabe loba fo ekende bien na kamwa bien me mabe nayebi mpenza te me naza nzambe te yango nalobi tout court ekokende bien mpo na boyi bato baloba oyebi ndenge nini awa eza fo naloba makambo clair Manique de John yo na Kisinjora boswanaka nini boswanaka nani aleki moninga na motema mabe na kosi Karine Mokonzi ntango aswanaka na bato mosusu ata kutu na bato baza na ye bami d'avance bazaka distance yo so mona bazosala course ya nani aleki na motema mabe no soko tie tembe landa bavideo tu ya Karine Mokonzi oyoka nani aleki na motema mabe soki ezala eza te ata bakofinga Karine ndenge nini me basalaka course te d'avance na internet na bayoutubes ya Congo bato basalaka kaka course yebayeba nani aleki moninga na motema mabe eza kaka yo na Kisinjora meme famille banani basalaka course bayeba biso ante bino mibale nani ya boma babia bino kaka bosalaka meme course ya koboma nani ya boma mutu bosalaka mpe susu course ya koyebana kaka na kombo mutu ya kufa pauvre babia chokoro ozomona te eza kaka na bino eza mpe wapi na kati kaka ya famille na bino alors soki na kati ya famille na bino donc famille oyo bala eza deja famille na bino mpo soki tolobi tofuye na famille na yo moko lisusu ekozala kutu somo na ndenge osangana te
alors manique de John, yosa mutu, okoko lobela, mutema mabete, okoko lobela mutema mabete. Soki tembeko, meka kotuna kaka, keni piano alongola kiyo. Kotuna kotuyete, tuna kaka, valje. Tuna valje, awebisa o nani, asa mutema mabete. La canisse est tout bien. Bonjour, fidèle internaute de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, Balandignon, so, ya Elengiakomba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kwaza nsaote donc na ko ko le katisa na na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba TV. Bonjour bonsoir Balandignon so ya Elengiakomba. Congolaise TV. Bonjour, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kwaza nsaote donc na koko le katisa na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bonté belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, on a parlé de la Comba, on va laisser vivre vraiment. Ramon Lazana, chez le chef de Toko, il y a pas de soucis, je vais qui a ma tata et boss, les boss, il y a ni à faire danger. Donc, on va se mettre dans le monde à Zaki. Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss. Na petite d'abord bonjour tu ba mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss.